Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia, ma analyse Gitoko. Kofi Olomide au Kenya, totali, tolandi conseil à Kofi Olomide, l'homme qui a si traversé toutes les générations, y a musique. Aza toujours qu'on prouve, qu'on montre dans le monde entier de quoi il est capable. Combien de bateaux na Congo, il y a âge à Kofi Baza pour tenir. Même Moussoundouro a tika musique. Ba Salif Keita a tika. Ba Alpha Blondi, Bangoyo se ba doza. Mais Kofi Olomide qui se transforme de jour à jour. Superstar est toujours égal à lui-même. Et puis, est-ce que Azako Kende, Azako Chouete, Azako Beta toujours musique qui toque. Toto yoki soukana Dio entre Yena Cindy Leker, Dio Oye Wapi. Cindy qui n'est pas. Qui ne se laisse pas au barbaka. Donc, Aza, qui n'est pas. Aza, ce que tu as présenté, de façon à y accueillir, mais là, c'est à y écola déjà, comment qu'on m'aima, Mungongo y a Kofi Olomide. Baza, qu'on y a Dio, donc Dio d'enfer. Dio d'enfer. Ah, Kofi, viens à Bissoyo. Et moi, Naza Koloba, pourquoi tu. Papa Oyo, pourquoi tu fais ça qu'à y respecter? Mutoza ko se poumoné tota la nanu ba vie lokola kuta boule kwa avant ko fa azaki active na musique té ba vie na biso pepe o nombre o petum active ya bazaki ba na active activité té ya musique ba lelo tozo mona vie ba nani o ba vie nani o yo ba jo evoloko joker bango tout ba génération na ba jana na bango tout ba tika na bango musique mais le vie quadra. Le vieux quadre, il est resté égal à lui-même. Aya Toyokae depuis Tobana comme Yokae depuis Toyokae donc Toyokae. To mona ba petit série na série pembeni na ye. Ti lelo azako se transformé toujours na jeunesse. Musique na ekaka o mutu bazako finga chaque jour azako koko. Dans moins d'une semaine, Azana Nzembo a pris de 1,5 million vues na YouTube et na David. Nzembo ango pe botala boyoka, botala qualité exacte que mutazo fan daza koyemba. Aza toujours actif, aza ko bina, aza ko sepela, aza ko fiolo mide oyo. Ce n'est pas un musicien comme tout le monde. Aza mutu moko boy na bas, aza na ba spécialité oyo. Tu ne peux jamais continuer dans la catégorie de musicien tout dans le Congo. Aza un homme spécial, un homme mystérieux, un homme spécial, un homme mystérieux encore une fois. Na trampe oyo to yebelié. Bien que ma musique na ezo kosimba lisusu te. Mais ndenge bazako yambaye na bam na bamboka mupayanet na Kenya bazako yambaye bazako yemba banzembu na ye papa oyo abongi na respect Kofi Olomide vraiment to pesa kae ba respect parce que biso ba congolais tozana ba bêtise moko exagéré grandeur ya Kofi Olomide ce n'est pas grandeur oyo to yiko comparer na mutulo na ndeko na biso ko fali pupa to yiko comparer ango te na ba elboza ko lobaki donc ba ko fali pupa comme les premiers de tous les temps ezo kam isanga fallait kan na 46 ans nana komi na 67 ans nana komi kuna te mais vie oyo na 67 ans azo kam isaka ka bato azo Aza ko tremuse bato. Aza ko sepelisa bato. Bato baza na miziki na ewana. Bota la bango nyoso. Mwana mutu ya mukolo azate. Jeunesse kate baza ko ya koye. Donc ye a traversé génération nyoso. Lelo bato o baza ko tala ye. Baza ko yamba ye. Baza ko yemba ye. Eza bato oyo baza na aji na yete. Bato oyo bako yeba jamais bantembo ya ba evoloko. Bato oyo kozala pasi ba yiba banzembo ya bato wana nyoso. Me baza koyemba, baza pe koyemba nzembo ya Kofi Olomide. Na peyi etranger. Oyo eza ba konse loko ya Kofi ya Fere Gola ke. Fere ke ndeki na lokole soki festival ya lokole. Soki boyoki deja kombo ya lokole, c'était non congolais. Donc eza biloko ya ba congolais. Et puis ere Fere ke ndeki kuna. Banzembo aza na ba 3 albums sur le marché. 3 albums. Dynastie. Mais Azala qui n'a pas capacité à faire un peu de temps.
parce que dynastie mutata moko te azoye bango et puis eza ba congolais batu bazalaki wana mais akofi olomide eza ba kenya nde ba ye soki bokebite ba ugande pe bakati saki balabala po ba ya kotala ye kofi olomide et puis ozomona batu ba minuscule na communauté na biso ba petit batu boko minuscule encore une fois na communauté nde baza ko manquer mutu lokola kofi olomide respect baza koloba n'importe quoi sir personne a Koffi Olomide. Tout cela, bota la kaka podium na ye, podium a Koffi Olomide. Bota la ndenge nini symbiose oyaza nango, Dieu oyaza ko speta nana na mwa sina ye sinji le cœur. Eza ko la kisake. Vraiment bango mi balé et singeli baza la place moko. Singeli baza la toujours na pona ko pesa biso bilengi. Banzembo répertoire na bango wana e concordé na événement na bango. Koffi Olomide ayebi public, ayebi ko sakana na public, ayebi ko jouer na ko jongler na ba journaliste, ayebi nini nde akosala po se pesa public, po se pesa ba fan na ye. Na age nga eloko zo kamisa ngaska, na age ya Koffi Olomide. Na age na ye, baza kombie na Congo o baza ko tenir na age wana. Baza kombie na Congo baza ko tenir. Botange la ngata mi balé. To mona ka Jacques Bala koma na emuta ba polémique. Ako papa waze ko yemba bia koma muta polémique. Azoko kali susuté. Mutu nini nde boko ki comparer na ba age na bango na Koffi Olomide. Batu nyoso baleka na soki les 7 patro bayoka na kati. Batu soki ya shock star bayoka na kati. Côté bozi boziana bien pe bayoka na kati. Orchestre d'une vive la musique, bango et sila. Nani nde toko ki kolobela. Oyaza na age ya Koffi Olomide na Congo. Azati. Mais Koffi Olomide aza ko continue ko pesa biso musique. Aza ko continue ko sepelisa ba fan. Kaka ya Congo te. Azo kende pe libanda. Ba contre état soki esa la marate. Nde azo beta ba basale mitiki ya poto. Mais ba contre état. Malgré âge naïe, aza ko meka. So ba contre temps des osalema. Ba anilaka ba concert naïe. Mais c'est un homme qui ne brasse pas, qui ne baisse pas les bras. C'est un homme qui ne croise pas les bras. Aza toujours en action. Aza toujours actif. Na makambu naïe ya quartier latin. Bien, même si batu bazako yoka na lisusu te batu ya quartier latin, mais ye aza toujours offert pour make sure quartier latin ba lobelaka yango. Quartier latin ezala toujours en actualité na activité nyonso. Soki ye apusani mopanzi asali mwa kopema, tozomona mama si aza toujours wana. Ye pe aza koivre, azo linga eloko na bango wana ekweya te, ye pe ekopesa pue, eloko moko ayekopesa, ayekotia pierre, ayekotonga pe, ayekobakisa pierre na ye. Pour quartier latin ça l'a toujours wana parce que to bossa na te quartier latin et bimisi batu ebele quartier latin et bimisi batu ebele à l'occurrence mutaza ko chapoter musique na biso lelo toza na ye eza fali poupa za fierté ya papa na biso Koffi Olomide fali poupa aza symbole ya réussite ya quartier latin ya école quartier latin batu ebele pe bazali toza na ba nanana mini Sole Wanga, qui est aussi un musicien brillant, un musicien talentueux, tous appelés à Sam Chintu, un musicien talentueux, un Suzuki 4x4, un musicien talentueux. Mais c'est inconcevable. Comment on a été bandé, qu'on a vu ce qu'on a mis sur les appels à Poto, à Modogo, à Baramwa. Bato bazako finga Koffi Olomide mutu apesa bango pe kombo mutu abimisa bango bazako tala pe ole je ne dis pas que bango pe bayako finga mais quand même bazana droit ko défendre mouvement na bango tolinga te tant que quartier la te ko banda ko tangama to ko lobaka pe modogo abarambwa tant que quartier la te ko zala to ko bosa na jamais ba Suzuki banani ba et tous les autres basole boza ebele oyo pe kutu bakombo ezo bungana na menicho soki na kati kaka telephone omona kaka bakombo ebimeli na tuka fierté na nga na biso tu eza omona Koffi Olomide aza toujours ko continuer ko tremousser batu botala kaka ba symbiose
babilo kwaza kuyemba kwaza kuyemba nzembu na longoli voli mepona kuevite banini ba ba makambu ya YouTube na mkobo hili mea tuka to continue kusavure ba miziki ya Koffi Olomide ba fani ya Koffi Olomide obo sipela kapina na miziki na ye ba meloman ba Spotify za wana na ba miziki ya Koffi Olomide boke ndeko telecharge yango ata soki yoko dinga ko telecharge yango te streame yango ne fiske streame yoka ba nzembu na ye iloza kukumba mtu kaube uza na train uche ba mwa ba airplanes na yo oyoki miziki ya Koffi e usala yo bien c'était monsieur d'abord côté koyemba ayebi koyemba ayebi musala eloka ko reprocher ye ezate ayebi ko finyole mungongo ayebi ko sakana nango côté rythmique na ye mutu nyoso ayeba ke rythme oza rythme ya Koffi mwaeto kofoni nango na mutu mususu ezate kata mwana mikaka tokutana sur la vidéo mususu mais bobo sana te ko partager ko commenter ko s'abonner soyebozana nyasika.